nafungola moto na makoso nazopisa yango na jimbo. Mbote na biso, hello bonjour. Lelo na memeli bino lisusu lolenge nini ya kolamba ndunda ya fer batia solo mbisi ya kokauka, tokotia ndembi na kati, tokotia matungulu, cube magie ya pondu, pilipili na biso na congélateur, tokotia mpe bicarbonate na mafuta na biso ya mbila. Avant tout kolamba ndunda na biso nanu faut que soit ndunda za ndunda fresh na sokola vraiment très bien, faut que bien pour mabele elungwa na kati yango mikim kati on peut miner na makasite na kati yango moyenne yango besoin na ndunda biso fresh na bi kolamba za faso ebele mtomtane lambeli na ye. Lelo naza na posa na ba légumes verts na kotia bicarbonate na kama bicarbonate kotia na kotia bicarbonate mo mukie kaka pour naza na besoin na yo kagu ya bicarbonate tolanda na bokebi nyonso. Voilà, avant de bana ndunda na biso na tena mai na kati ya mai na kotia bicarbonate so mai wana so na tia bicarbonate mai toki nde na kotia ndunda na biso toke nango étape par étape. Voilà, na fongoli moto na biso na tia bicarbonate tala botala bicarbonate mukie belete pour nous avons besoin de bicarbonate yo connaître na peut passer ndunda na ngai te soki yo ko passer problème de so tia bicarbonate de belé problème te menga na zo tia bicarbonate ka mukie na besoin ka rester na ka vert na kati ndunda na ngai na sopa mai na ngai ya ndunda te pour nous avons besoin na lia vitamine ndunda wana mais soki yo ko tia bicarbonate de belé sopa ezaka yo menga na la molenge o pour nous avons besoin de bicarbonate de belé te na kati ndunda na ngai. Na mai nanga ya nini nanga nazo tia cube magie mibale na kati ya mai na biso ya ndunda avato tia ndunda na biso na tia dia bicarbonate na tia siko cube magie ya pondu na kati ya poste mano baksa ndunda bomon mai na biso ya ndunda etoki pena makasi bomoni boko siko ndunda na kati tia ndunda na kati na tia na bana balsango bala moko po esalango vert vraiment chindu na biso siko tozela siko etoka to bala ko balsa mbala moko po etela nyonso etela te ezalaka vert tozo balsa mamondu na biso tozo balsa ngo balsa ndunda na biso po ekoma nyonso vert etela te balisango moni go continuer ka ko balisa ndunda na biso ezala kaka vert to ka kaka po etela te ezala kaka vert moni bicarbonate na tina bicarbonate pene beta tika bicarbonate ke po couleur ndunda ezala kaka vert mais soko lingo tia pe bicarbonate de belé au passé yo mo pe ka menga na ko passer na ngai te po na tia bicarbonate de belé te on est ezala kaka boye peut bima bien on a posé na yo kapena goût ya ndunda. Donc voilà, on va continuer ka na tout on kaka po etela nyonso etela te ezala ka vert kolamba ezala faso ebele soki kolamba ka kosopa ka maya tia bicarbonate soki za pe problème te mutamutaka na façon ya lamba ka menga na nini ela lamba ngo lolenge oyo pour nous avons besoin de bicarbonate, nous avons besoin de goût ya ndunda. On va na salango le lenge au ce comme équipé au mona. Ça n'a pas raison. L'étape oyo na tia solo la biso. La biso na kati, ndunda na biso. On a solo la biso to kana ba on a koto na kati. Bango pe bela nzela moko. Et to kotia mafuta na biso matungulu na biso, de na biso misusu. Anda sole kota on peut elemba de la mona nduna biso
Voilà, bon, nous sommes des autres tokans, na solo la bis tokotika ngo toka pena pendant 20 minutes, na solo na ndunde bela. On se tocha matungulu toche, bis na bis toche pe, ndem na pilipili na bis na mafuta na biso. Voilà, ndunda na biso wana, totika ngo toka pendant 20 minutes, totala ngo sikoyo. Na ba solo ezobela kitoko. Bala moko tozocha biso kaka na biso na kati na sokola ki yango très bien, sokola ki yango bien. Na tcho na ba poso parce que za nzombo za nzombo mikie ya moto moko na tiendembi na nga na kati bakisi na tie matungulu ebele matungulu na nga na kati bakasomwanda mandembi. On a dit kango et tout ensemble basango ça na mcha mafuta na ngamba moko na yango bakisi mafuta na nga likolo ya ndunda na nga ya fer so lambi boye juste là on a problème te fini blo na nga na kasi balusi yango na kati tika moto komokia zo baksa pilipili na biso ya vert mibale na kati atika siko ndunda etoka seulement quelques minutes 5 à 3 minutes totala susu nde ndunda biso ezokende bomoni siko ndunda na biso totikaki yango pene etoka na basolo na baépice na biso totie omoni changer couleur te ne couleur te ezaka na vert. Donc au plan ndunda bana ba rappela ndunda ya mai cha solo mwa biso kauka donc bakela ngosiko mwa mukubi na kati esala ngo mwa bengana na mukubi soza pe na mukubi te problème te ngana sepela na mandunda lolenge oyo moni ndunda na biso ebeli penza. Voilà, mandu na biso ndenge bimi na linga vraiment ebima lolenge oyo solo langa na fini yango te na tika ngo keza na ka ndenge wana ni bimi ebima lolenge oyo en tout cas mpona lelo ndunda na biso ebeli esuki boye en tout cas meka opesa nga raison yebi ke kolamba eza na bafaso ebele nga na sepelaki nalamba ndunda na biso lolenge oyo babenga ngo ndunda ya mai monde ezopesa en tout cas okuzambesite bameka kaka bayekola apeka conseil jamais meka opesanga raison sanga vraiment raison oyo tolia na makemba na soso pembeni natumbaki chicken pembeni tolia ngo na yango tolia makemba lelo. Ok, nzambe apambola bino tomonani mbala nsima meka okopesanga raison. Ok, bye bye. Avant la fongola moto na makoso nazo pisa on na jimbo